lisese ya lelo ezali ya ke tata moko akataka matiti po asepelaki na yango tango akati asepeli akei pour lui na asepelaka na fleur oyo te na kati yango après temps moke mvula noki amoni ba fleur ebimi ebele na oyo akataki ebimi lisusu. Abonnez-vous à Kadjumbo TV. Pourquoi Kamere n'est pas concerné par la grâce présidentielle? Même Bao Batangi Bazoko Boya Koyebi Sabino vérité. Et vous aurez de tout. Kadjumbo TV, c'est du travail. Directement, l'honorable Christian Mwando, na Union africaine, a sololaki Madamoko, cahier de charge. Est-ce qu'il pouvait faire ça? Est-ce qu'il y a un sacré regroupement politique ou parti politique? Abonnez-vous et faites abonner aussi les autres. Qu'est-ce qui fait que Bokangi école bolobiso ba élève qui kuna ba se contaminer? Église etikali esika batu baza ebele, ba terrasse na ba bar ezali ba kota kuna ebele, ba taxi biso ba kota ka ebele, on freine l'enseignement. Ya bato yo boko former pour œuvre yo ko sale la mboka etika. Fatia ngoma yandi. Fatia. Ngoma yandi. Fatia. Fatia ngoma yandi. Fatia. Ngoma yandi. Fatia. Ai kenkenta. Fatia. Ansi epoiri. Fatia. Asile batata. Fatia. Asile bashukuru. Fatia. Fatia ngoma yandi. Fatia. Ngoma yandi. Fatia. Ngoma yandi. Fatia. Ai kenkenta. Ansi epoiri. Asile babuyambo. Fatia ngoma yandi. Fatia ngoma yandi. Fatia ngoma yandi. Fatia ngoma yandi. Abonnez-vous à Kadjumbo TV et vous aurez de tout. Kadjumbo TV, c'est du travail. Abonnez-vous et faites abonner aussi les autres. Bande Kobalingami na dossier ya Benjamin Wenga oyo azaki DG ya OVD na meki ko tambola pona ko sala mo enquête pona zala na mo précision parce que ko regretter pona ni basali boye c'est bien mais chercher à connaître c'est mieux avant de regretter sinon mutu mususu akozala zobe bisa santé na pour rien alors que vérité za mususu. Je vous dis na ndenge na koti ya à boire et à manger na keko kuta kuna na kati que non ezana ministre moko ya UNC o nde a influençaka oyo ministre vice ministre ya justice na sentir que ezo pesé te argumentaire wana mais comme on a document boye na moni angoti. Alors j'ai parlé quand même avec un juriste rompu natan to soro na maître Thierry abi mais mukubwa yo ozali juriste lokola ngai. Je ne peux accepter que Mouto Abimi, que sur base il y a document, ou commis que vraiment Aza libéré à Longwe na prison. Ngape na Tuni, lokola Benjamin Wenga wana na eba kata ilongi na été. C'est vrai que au moni documenté ozo attesté que ba libéré yé. Si quelque chose ali ya que ce qui document est monanité. Cela veut dire qu'on ne peut pas accepter tout ce que les gens racontent. Mais s'il est dehors que Batoumamuni et Kazali Banda, l'inquiétude persiste.
na ba oyo na yebisaki bopesanga 2 listes oyo bolobaki moko kombo na ezalaki te mususu nde baye ko glisser kombo na moni mututu moko te apesi ba ona essayer ko solola na bango na moni batu bazo esquiver. J'ai compris une chose, comme ce n'est pas facile, même si j'étais dans un bureau à la présidence, attention aux conseillers chef de l'État, au retour du chef de l'État, ah camarade Nayo, que Nalingi Nayeba, est-ce que oui, ils ont autorisé que Benjamin, ancien DG a OVD à Longo à la prison, au retour de té. Bande comme, au moins, na comme une conclusion moko. Il ne suffit pas seulement de se mettre à s'inquiéter, il faut qu'on trouve une solution. Bato oyo bamoni que c'est injuste mutoko za la libanda te, c'est beaucoup mieux. Il y a côté lema ko kende ko porter plainte que muto ya zonga. Mais ne portez pas plainte pour quelqu'un qui n'est pas dehors, sauf qu'il y a ça en prison et au bimafo. D'où ce n'est pas facile, il faut avoir de l'argent. Kotia carburant ko kende koto ko koto, c'est pas facile à réaliser. Au moins na ye ko sala analyse oyo na salaka. Soki ya solo azali banda. Il faut qu'on remonte dans le temps. Pourquoi? Benjamin Wenga libanda alors que bakanga qui est le même dossier oyo na Kamere, ça risque d'être une jurisprudence. Et ba avocat ya Kamere bakoki koya kokota place wana pour dire que ce n'est pas exact. C'est ainsi que na moni Woman Rights Watch et bandi koloba non. Il faut qu'on libère Kamere, c'est injuste tout ça. Je comprends qu'il y a un jeu. D'ailleurs, je vous dis, Nazaraka jamais d'accord dans l'ONG à Mendele. Non. Moustara Nabango maintenir l'homme noir dans la servitude. N'a pas comprendre que nous avons soupçonné et ali je oyo balinga ki kosala to basali et réussir et que balinga kendena face B, c'est-à-dire Longoli Benjamin la même dossier que Kamere a commis Libanda, c'est que Basimbisi touche justice. Après, na Woman Rights. Non, il faut qu'on libère Kamere parce que même dossier qu'on libère était au Tikioyo. Et quand j'analyse comme ça, nazo zonga na oto zayi koloba, que faites attention. Na salaka émission moko bonanobi, Kamere FBI ya Kabila. Je n'ai pas quitté ces propos. Nazongi na ona yebisaka batutu ya UDPS que avoir un DIRCAB qui a les ambitions politiques que le chef de l'État, il n'y aura rien de bon. Je reviens sur ça. Ce qui fait que le code de justice ko samba boyi ba olongate parce que vous allez comprendre que Kamere depuis Bakenda en appel Bakenda Kasuko se présenter te batika leo bazobela. Et je vous ai toujours dit que ba obela te. Ba fandisi qu'on pour laisser pourrir la situation. Et pourquoi on laisse pourrir la situation c'est parce que Bakonzi Amboka sur ce dossier ba osala neti G neti ba moni ango te au lieu d'en finir une fois pour toutes. J'avais dit on ne peut pas laisser le professeur Eberand Azalaka AI intérimaire. Cela veut dire place ya Kamere ezali ba futa kaye pe salaire na place wana. Nous disons pourquoi le président de la République garde-t-il encore Kamere comme DIRCAB? Est-ce que ce n'est pas dans l'optique qu'il y a que je finirai par les libérer? Si on finira par les libérer, pourquoi l'arrêter? Parce que sincèrement, Vidouana, ça nous inquiète tous. Vous allez trouver que Naloba, je ne comprends pas pourquoi
le chef de l'État tika caméra zaka kadirka. Je ne comprends pas pourquoi notre cher prisonnier a des téléphones là-bas, il peut coacher à distance. Je ne comprends pas non plus jusque maintenant. Le professeur Mbata a déclaré, a crié, haro sur le baudet. Mais jusque-là, il n'y a rien qui bouge dans les rangs. C'est-à-dire, on dirait les Kamboyo, bazo tika, batuba lembakaka et puis esilika randengewala. Les gens ont raison de demander. Ce que je refuse aux gens, c'est de tirer des conclusions. Mais le problème avec notre cher pouvoir, c'est de prendre toujours en longueur macabre. Ce n'est pas qu'en le temps trop long qu'on réfléchit mieux. Na trop long, on peut vous court-circuiter. Où sont les communicateurs très proches du chef que nous? Bapesa, qu'est-ce qui vient de se passer? Parce que Mouto Bakangi a sali ata 2 quarts. Il y a prison a été balobi abimine grâce présidentielle. Mais ceux qui na banquette na keko sala na keko trouver que Mouto sala qui viole ou sala qui vole détournement biloko ndenge wana ye akoka ki jamais kozala concerné. Nde au moins na uti ko trouver kuna. Mais si je regarde le dossier Wenga, je trouve que non, il est dans cette fourchette. Maintenant, Nazotuna, Abimin Dengenine, oh yo, Makambwana, Lukana Noyeur peut-être. Donc tout le monde esquive et il ne veut pas me dire quelque chose. Alors dans ce cas-là, le feuilleton libération conditionnelle à Kamer et Zanakati. Parce que déjà, on commence, Human Rights qui vient, qui veut appuyer, c'est-à-dire, Eza et Outi Moussika ne croyez pas à ces ONG. Il n'y a rien. Naza insiste chaque jour. Alors, si c'est irrégulier, pourquoi Conseil d'État à sa côté le maté à Katalikambo et Mbaramoko? Pourquoi Conseil d'État à Telemaki na Likambo Mabunda Mbangu Oyo Alembani Ndenge Nini? Quelle est la vérité dans tout ça? Est-ce que mariage Oyo Yakash Kuna Nakati IDP CNC, est-ce que c'est sincère? Rappelez-vous quand on a procès au Yakamere, quelle a été la pression que l'INC exerçait? Est-ce que Tango Batiki qu'on déclaré déclaré pour que les caméras à la prison, est-ce qu'ils ont changé réellement? C'est ça le problème. Tata Moko alembaki ba fleur. Ba fleur nyo sote mezake na fleur moko banzube ko tuba batu ko bimisa solo ya mabe, ça mettait les gens mal à l'aise. Na lupango mususu ya voisin nzete wana pe ezalaki. Tata oyo akati nzete. Mais nzete wana ebimisaka ba graine bambuma. Azu mopanga non. Ozokisi bana tout le temps, tu nous mets mal à l'aise, tu n'es pas vraiment... Allez bakati. Mais tango azokata bambuma ezoko ya mike pa pembeni. Oyo pe voisin zalaki kuna akataki pe. Mvula ye konoka, tato ya constaté que nzete wana ebimi lisusu esika ezalaka. Et puis ebimisi ba nzete ebele kaka ya bana na ye ya mike pembeni. Atali pa voisin eloko te ebimi. Alors que mvula enoki bango bakangama bandako. Atuni voisin. Yo salaki ndenge nini pour que nzete elimwa complètement. Yé pas tourné, yo salaki ndenge nini po ebima parce que soko salaki bien il gars ebima te. Habité na zoki machette na kati bien na kamo ndenge ebima oh tango zalaki kokata. Ils étaient zaki koningana.
bambuma ekweyaki mbuma wana ebotaka soki ezwi mai. Me ngai nzete na nga kaka oyo ya yo oyo nga pe nazalaki nango na pikolaki na misisa. Lokola na pikolaki na musisa na yango, je me suis dit c'est vrai na pikoli ye, mais lokola ninganaki, c'est-à-dire akweyisaki bambuma mususu pembeni soki mvula enoki bambuma ne kobima ekobima na même mentalité, même manière, même agissement kaka ya oyo naza kopikola. Alors nakendeki nango musika te, nakataki yango ndambo, na kangisi place na bakasa, na zelaki ekauki tango kauki na chaki moto, na bambumba tu ekweyaki ezikaki parce que moto ezozikisa complètement. Liseso ilobi nini? Est-ce que kamere oyo ainquietaki bokonzi oyo na makambo tu basalaki bambongo aso de moto ya bandako banini c'est-à-dire eza lokola eza banzube wana? Est-ce que kopikola kamere kokata kotia na prison? Est-ce que vous n'avez pas constaté que bambuma mususu eza pembeni et que koki kobota tango mai ekobima na minute oyo mai ezali grâce présidentielle? Soki ba oyo babimi oyo pe oyo bakanisaki akokufa akotikana na bomoi. Nde tango nazoloba makambo ya jurisprudence oyo ba human rights watch ebandi koya kokota liseso etali kaka te prison ya kamere na kenango musika. Na Genève batutu baboyaki président Félix Tshisekedi, bakendeki liboke moko basali la muka. Après président Félix a réussi comme président de la République à travailler boyena boye bato na babandi ko ganga toko kata investissement ko ya te toko sala boy batante ba marche ba nini. Après batiki kotika wana batu balobi omoni président kati bango faulu atikali moko yepe alembezo lo bate yoso kaka tu besoin déclarer contre. Non, il dit c'est mon frère Bemba tout ceci. Maintenant mvula enoki babengi yango consultation. Il n'y a pas que la mouka oya nyokola qui chef de l'état na biso FCC ndege moko. Kokata nzete ezali ba juge ya constitutionnel ba prêter serment. Balingaki ba bete coup d'état na nani état de siège sanitaire ba raté ba mekaki bo ba raté api tolobi silina ba mabunda ba ke tolobi wakati nzete. Mais consultation eza mayamvula. Et c'est kwisi bato ebele na FCC baye kobotama na union sacrée. C'est que Kabila nde oyo bokataki me misisa yangoyo tomoni ba mende baye ba Steve Mbikai baye bato ebele baye. Est-ce que tango bazo poussa ba changer nature? Po soki fleur wana elingani kwa isi mbuma soki eboti fleur kaka ndenge moko na solo moko. Est-ce que ba oyo baye na union sacrée eza même fleur to eza fleur mususu? Directement l'honorable Christian Mwando na Union africaine a solo la kimbadamoko cahier de charge. Est-ce qu'il pouvait faire ça?
est-ce qu'il y a sacré ça qui regroupement politique ou parti politique? Ba moninete keite moindo zanga bimi cahier de charge baninga na boy après ko ba réunion ba sale katumbi na ba député partage ya ba ministère il faut aller équitable ndena yeko mona lisese oyo solo ya fleur oyo to kataki fleur mususu bimi na même solo. Ce qui est compliqué, c'est que fleur azala qui est moko azo déranger. Bokata qui est bobo sani. Mais tant bokata ya zoni ngara bambu mezo koya baye kobima ebele. Solo komi makasi que oyo ya liboso tolinga ki tozali kokata. Je veux dire quoi? Que batu ya FCC baye kokota sikoyo na pouvoir ya Félix. Bakomi ebele. Batu ya ensemble na lamuka wana baye bango pe ebele baye kobota makaka kuna kaka na pouvoir ya président Félix. MLC el mususu ya lamuka baye kaka kuna na oyo babengi union sacrée. Cela veut dire que le président Félix Tshisekedi va se retrouver baonde bakozala ebele que l'IDPS oyo ba nyokwami pona kokoma na pouvoir wana. Solo soko ezalaki muke na Genève awe kokoma ebele parce que na Genève bakendeki muke bazalaki 7 leaders mais awa bakokoma leader na ba lieutenant. Est-ce que ba jumelle ya mokonzi talaki bien et se rassurer que muto na zolo ba aya azana arme te? Est-ce qu'il y a eu des scanners politiques pour vérifier que vraiment union sacrée kopesa mbala moko na zongisi mokonzi mboka sima atala ce qu'a été, vous m'excusez, la vie de son propre père. Papa Etienne Tshisekedi a commencé à vibrer depuis sorti na ya Pongabi nde abandaki komela batutu oyo bazalaki na bango na collège de fondateurs ya IDPS. De l'autre côté, Félix Tshisekedi amelaki batutu oyo bazalaki na cette patron à Genève. Na zombi kotoyo batutu oyo bazalaki na Papa Etienne Tshisekedi bakimaka bazonga na MPR atikala ye moko. Kotoyo avec le président Félix Tshisekedi bato bazalaki bango nyonso na lamuka bakimaka batikali na Genève basali lamuka ya tikalaka ye moko. Kotoyo Papa Etienne Tshisekedi basalaka union sacrée de l'opposition. Kotoyo Félix Tshisekedi asali union sacrée de la nation. Kotoyo na union sacrée de l'opposition traître moko kombone ezalaki Ngouze Akar Libonde. Kotoyo na union sacrée de la nation toza komituna qui joue le rôle de Ngouze toyebiete. Les mêmes causes produisant les mêmes effets. Est-ce que mokonzi atalaki biloko wana bien na baloupe? C'est là la question. Il y a un danger. Le danger c'est quoi? Batiki batu FCC bakomo koya bango yoso tina bamende baye kokota na ba Steve baye kokota. Kabila s'amuse à Tanganyika. Moi c'est naye ake Afrique du Sud. Mouyeji Mangenz Afrique du Sud. Paluku Kaongia Afrique du Sud. Robert Romaniwa Afrique du Sud. Mabunda Dubaï. Est-ce que tu veux comprendre Johanna T? Comment ils peuvent aller
Otozo bela bake Afrique du Sud, alors qu'Afrique du Sud aza sikona virus oyeleki oyebimi na Angleterre. C'est-à-dire Covid-19 azawa balobi azaki matata. Balobi na Angleterre moko aleki Covid-19. Bayeko lo balisusu ke mususu abimi aleki oye ya Angleterre mais abimeli na Afrique du Sud. Nde sika bango balobi tokeke toza konsolo kolanda soin. Si ces gens-là sont de l'autre côté, ça me retourne, je vous ai dit, que Mandela a joué qui je m'abat contre Mobutu. Parce que Mandela était Tutsi aussi. Il avait les Bougera, les Roubera et tous les autres. Bazaïko ça semblant à négociation, mais il fourrait un coup dans le dos de Mobutu. Voilà, Mobutu a dit. Ils ont profité de mon état de santé pour me poignarder dans le dos. Et ils s'en vont de l'autre côté en masse. Pendant que le président Félix Tshisekedi était là-bas avec Ramaphosa, parce qu'en 2021, ici, d'ici 1 ou 2 mois, il va remplacer Ramaphosa na place Yako comme président de l'Union africaine. C'est quand ces gens, Ponikuna. Qui a permis à ce que ces gens quittent le pays? Ndemvula onazoloba. Maintenant, ici, sur place, dossier OVD et salir pouvoir ma casse. Ce qui vont résoudre, mais vous aurez déjà perdu de plumes. J'avais toujours dit, pourquoi le pouvoir du président Félix Tshisekedi ezakaka ko réagir? Est-ce qu'il ne pouvait pas penser autrement? Et donc, qu'est-ce qui se passe maintenant? Au même moment, OVD, dossier Bimin. Au même moment, Afrique du Sud, ça se reconstituer. Au même moment, Takaki kuna na Est. Au même moment, sabotage dans la circulation routière des airs est belé. Au même moment, Ensemble pour la République a réclamé. Cahier de charge Zala. Cela veut dire récupérer le président Félix Tshisekedi autrement. Sans oublier que Valentin Moubake a s'associé à Kina Fayoulou. Et Babandeki Kosenga, président Macron, il y a France, a financé Bango, conférence internationale sur la RDC. Pota la biloko wana. Yo tambula ndenge moko. C'est-à-dire, dans minute yo, peut-être tokanisa ki tokei, mais baza ko sala siko tenai pourquoi biso moko to pesi mai na moulin ba bandi koya. Bazala ki musika bazo bate que muto azo kanisa nini na ko sala biso nini lobby. Baye, est-ce que ba dossier nyonso bazala kanango amabe akolandela yango? Je ne pense pas. Pourquoi? Ba côté na union sacrée de la nation, ça va affaiblir la justice bientôt. Wenga, est-ce que ça danger? Non. C'est ce qui vient après Wenga qui est dangereux. Et maintenant, les conseillers, vous voulez dire qu'est-ce qu'ils font? Oubliez. Oubliez dans la mesure où Bele Bazawana, c'est pour se faire de la santé financière. Ne rêvez pas. Nous les voyons comment ils vivent. Quand il y a des situations comme ça, c'est nous qui parlons sans salaire. Parce que nous aimons la République. Mais eux, ils se taisent. Quelle est la vérité dans tout ça? Est-ce qu'il faut continuer à se plaindre ou il faut agir? Ou il faudrait que la population s'approprie? Ce qui possibilité d'aller à la manifestation que Wenga wala zonga na prison, faites-le, cessez de râler. Pour la population, nous sommes là.
Pona mona ki bato babimi bazokende koyembela Edi Kapende comme si bayebi ye. Pona nini? Nous sommes des sensationnistes. Pona nini? Nous sommes les émotifs. La raison chez nous, elle est loin. Bozo yemba. Bozo sepela. Mais grâce présidentielle ezali amnistie. Puisque ezali amnistie, vous qui trouvez que ça n'est trop, on ne peut pas agir comme ça, portez plainte. Bako récupérer Wenga, akoya ko samba, ba uzongisa. Vous avez raison, mais pas question de totikala bato ya ko se plaindre pamba, état de droit, état de droit. Est-ce que vous ne connaissez pas un autre terme, s'il vous plaît? Ça nous rabaisse. Okoyoka mututu état de droit, tout ni état de droit zani ayebi na ete mais azolo bakaka état de droit. Po ba yoka kazo loba. Et donc en conclusion, j'ai fait mes enquêtes, dossiers à flou. Dossier est à flou. Ceux qui sont autour du chef, bonjour. Abonnez-vous à Kadimbo TV et vous aurez de tout. Kadimbo TV, c'est du travail. Abonnez-vous et faites abonner aussi les autres. Puta.